Alors, bien-aimé de Dieu, bonsoir ou bonjour selon heure Oyo et Koya Kokuta Bino, puisque Mokili, ba Ngonga et Kabwana, ba Msusu Mona, ba Lamuki, ba Msusu Mona, ba Lali, ba Msusu Mona, Bazana. Pourquoi? Donc, cela dépend. Il y a moment Oyo et Koya Kokuta Bino, vidéo Oyo. Vraiment, to komi na Ngonga Oyo, to. Kabolaka liloba ya nzambe to yokaka liloba ya nzambe puisque ezali pona édification na biso ezali bongo pona ko fortifier biso ko réconforter biso puisque ezali volonté ya nzambe ke tango nyonso tokoka kolesa ba intelligence na biso pote du moins banzoto na biso tozali kolesa yango na mapa bafufu baloso bambala pomme de terre ainsi de suite donc c'est ça. Bon, intelligence na biso eza na posa biloko wana te, mais intelligence na biso ezali bongo na posa ya parole de Dieu pote ezala makasi yango wana. Avant cela toko banda na lo sambo tobondeli yawe kolo papa to pamboli kombo na yo to commission na ngonga oyo sili ko rendre disponible. Merci pona manso oyo ozali kosala na biso bana na yo toyebi ke kolo yo ozali liboso ya manso tu. Merci papa pona ebandeli pe suka ya enseignement oyo toyebi ke yo ozali conducteur tika ete enseignement oyo vraiment et tout amité manabiso afin que tokoka ko demeurer toujours na liloba na yo. Papa to komisio to pamboli yo po na nyoso na kombo na Yesu Kristo azali mokonzi pe mobikisi na biso tolobi amen. Bien, tozwi directement ba Bible na biso toko kende bongo na na Hébreu chapitre 13. Mais avant tout tanga hébreu to sala non rétrospective na titre na biso ezali ne nous lassons pas à faire du bien. Donc tokoki kotika kosala malamu te. Donc na biso bana nzambe esengeli tango nyonso tout salaka malamu. Donc, ezali volonté ya nzambe kosala malamu. Alors, photo demeurer na bolamu wana, puisque nzambe jamais asalaka mabe, asalaka toujours malamu. Toyeba ke oyo nyonso tu ya malamu, ezali bongo volonté de Dieu. Oyo ya mabe, ezali monguna, puisque monguna azali menteur depuis le fondement de ce monde. Et puis Jean 10 dit et le que les voleurs ne viennent que pour dérober, égorger et détruire. Donc bonguna akoya alongola oyo ya malamu ezali na ba intelligence na biso oyo ya malamu tozali kozwa kati na liloba ya nzambe soki tozali éveillé te vraiment ekokende soki tozali éveillé alors vraiment akokoka ko yiba biso oyo tozana yango te ata soki moke puisque vraiment toyebake nzambe na biso azali bolingo nzambe alingi biso mingi alingi ke to demeurer et puis to mettre ye toujours en première position. Hébreu chapitre 13 tokotanga na verset 2 balobi awa n'oubliez pas l'hospitalité car en l'exerçant quelques-uns ont logé des anges sans les savoir. Awa balobi na biso ke tobosa na hospitalité te. Tobosa na yango te. Puisque balobi ke na kosala yango to na bosali yango bato mingi to bato mususu ba recevaka ba ange ba bombaka ba ange sans que bakoka ko yeba yango. Donc, oyo tozo yamba, peut-être toyebi yete, oyo tozo salisa, toyebi yete, toyebi te nani, awuti wapi. Donc, ko salisa ezaka teke, fo salisa kaka mutu, oyo yo yebi, oyo bozalaka na ye,
Pona lelo na mokili mingi ekoma kaka wana pire na ngai na kosalisa kaka pire na ngai na kozongisa boye. Pire azali bongo Jésus-Christ moninga malamu. Donc moninga malamu ye wana Jésus-Christ pire na biso penza oyo ya motema. Na Matthieu chapitre 25 na verset 35 na page 983 balobi boye, car j'ai eu faim et vous m'avez donné à manger, j'ai eu soif et vous m'avez donné à boire, j'étais étranger et vous m'avez recueilli. Bana na Nzambe, Jésus-Christ mutu aza koloba alobi ke nazalaki bongo na nzala bopesaki ngai ya kolia, nazalaki na posa komela bopesaki ngai ya komela, nazalaki mopaya pe boyambaki ngai. Yango wana il faut toyeba vraiment ko exercer oyo eza à notre possession, oyo vraiment esengeli tosala. Na verset 36 balobi na biso, j'étais nu et vous m'avez vêtu, j'étais malade et vous m'avez visité, j'étais en prison et vous êtes venu vers moi. Awa alobi na biso lisusu ke nazaki na bolumbu to nazangaki bilamba bo latisaki ngai, nazalaki ya kobela botalaki ngai, nazalaki na boloko pe boyaki pene na ngai. Na verset 37 balobi, les justes lui répondront, Seigneur, quand avons-nous vu avoir faim et t'avons-nous donné à manger, ou avoir soif et t'avons-nous donné à boire? Awa ba juste balobi to ba yenge beni balobi mokonzi, tango nini oyo biso tomonaki yo ozalaki na nzala pe topesaki yo ya boli, tomonaki yo ozalaki na posa ya komela topesaki yo ya komela. Quand avons-nous vu étranger et avons-nous recueilli, ou nu et avons-nous vêtu? Tango nini tomonaki yo mopaya pe tolatisaki yo, pe pai nini plutôt toyambaki yo, pe pai nini tomonaki yo sans bilamba to bolumbu pe tolatisaki yo. Verset 39, quand avons-nous vu malade ou en prison et sommes-nous allés vers toi? Tango nini tomonaki yo obelaki to ozaki na boloko pe toyaki pene na yo. 40, et le roi leur répondra, je vous le dis en vérité, awa mokonzi alobi na bango, nazali koloba na bino ya solo to, amen, amen, toutes les fois que vous avez fait ces choses à l'un de ces plus petits de mes frères, c'est à moi que vous les avez faites. Tango nyonso tu mokonzi alobi ke amen, amen to ya solo, nazali koloba na bino mbala nyonso tu bosali biloko oyo na moko ya bana oyo ya mike oyo bazali bandeko na ngai, ezali bongo na ngai bosali ya ngo. Yango wana tokoki ko sala distinction te ke nga fona salisa kaka mukolo, nga fona salisa kaka oyo na yebi, nga fona salisa kaka je ne sais pas nani, peut-être pour intérêt. Non, il faut tout ça mutu nyonso. Tout ça lisa mutu nyonso tout. Tout ça là, non pas pour un gain sordide, mais pour l'amour de Dieu, qui est la charité, dans l'intelligence renouvelée. Donc, biso
tokoki kosala distinction ya batu te oyo tokoki kosalisa. Na Romains chapitre 12. Romains chapitre 12. Romains 12. Na verset 9. Ah bah nous biso boye. Que la charité soit sans hypocrisie. Awa charité ezali bolingo ya nzambe na mayele na biso ya sika. Puisque balobi que si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Donc biso to lata mayele ya sika. Banda oyo to sila kobotama oyo ya elimo santu. Ah balobi na biso ke bolingo wana esengeli ezala na hypocrisie. Ayez le mal en horreur. Toboya mabe, attachez-vous fortement au bien. Toboya mabe, petomi pesa na malamu, totingama na malamu, tokangana kangama na malamu. Na verset 10, balobi, par l'amour fraternel, soyez pleins d'affection les uns pour les autres. Par honneur, isé de prévenance réciproque. Ah, balobi ki na bolingo esengeli tozala bongo na affection na yebite na lingala tokoki kobenga yango nini. Donc tozala batu moko vraiment bolingo moko ya makasi na pona bandeko. Et puis balobi par honneur isé de prévenance na yango esengeli na biso toutefois toyeba vraiment donc eloko wana ezala na réciprocité, ezala na chemin aller et retour. Donc ndenge tozwaka na mathématique, donc réciprocité. Donc ozomona kroki yango e flèche musu ekeboye mususu ezongi boye. Donc c'est comme ça. Et sengeli na biso to zalela ndenge wana. Na verset 13 balobi na biso boye, pour voyer aux besoins des saints exercer l'hospitalité. Ah balobi na biso ki e sengeli to pouvoir na besoin ya basantu. Ya basantu. Se ezali biso, ezali ngai na yo oyo tosili kondimela na kombo ya Yesu Christ. Balobi exercer l'hospitalité et sengeli na biso toyeba kosala oyo ezali bongo malamo. Na verset 17 balobi na biso boye, ne rendez à personne le mal pour le mal. Recherchez ce qui est bien devant tous les hommes. Balobi ke to sala baninga mabete. To sala baninga mabete ke asala kinga mabenga pe fona zongi sela ye mabe. Balobi plutôt esengeli na biso to luka oyo ezali malamu liboso ya moto nyonso tu. Mutu asali yo mabe yo zongi seli ye malamu ezali bongo makala ya moto ozali kosopela ye na mutu. Ezali makala ya moto ozali kosopela ye na mutu. Na verset 20 tina 21 balobi na biso boye, balobi mais si ton ennemi plutôt, mais si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. S'il a soif, donne-lui à boire, car en agissant ainsi, ce sont des charbons ardents que tu amasseras sur sa tête. Balobi soki mongona na yo azali bongo na nzala pesa ye ya boli, azali na posa komela pesa ye ya komela, pote na bosali ndenge wana ezali makala ya moto oyo yo ozali kosopa likolo ya motu na ye. Na verset 21, et ne te laisse pas vaincre par le mal, mais surmonte le mal par le bien. Balobi ke komitika te mabe elonga yo. Balobi plutôt longa mabe na malamu. Longa mabe na malamu. Esengeli na biso to yeba kolonga mabe na malamu. Esengeli tango nyonso tu tosala malamu oyo
ezali koyela biso ya mabe totika yango tokende bongo na malamu. Mabe ekoki prédominer biso te étant bana ya nzambe, étant donné que toyebi connaissance ya tozana connaissance ya liloba ya nzambe na 1 Timothée chapitre 5 na verset 8. 1 Timothée chapitre 5 na verset 8. Balobi na biso boye 1 Timothée chapitre 5 verset 8 na page 1208 to 12:8 for English speakers 12:08. Dans verset 8 balobi, si quelqu'un n'a pas soin des siens et principalement de ceux de sa famille, il a renié la foi et il est pire qu'un infidèle. Balobi ke awa mutu soki ayebi ko prendre soin ya ba oyo ya yete. Balobi ke donc aza mutu moko awangani kondima. Et puis balobi ke mutu wana azali plus que un infidèle. Donc aza donc mabe koleka kutu mutu oyo aza moyenge benite. Donc biso etant bana ya nzambe esengeli na biso vraiment tolinga ke toutefois to bwakaka lisu na kati ya liloba ya nzambe afin ke toyeba koma oyo esengeli na biso kotambola pote biso esengeli totambola toutefois na sembo. Yango wana tokozonga lisusu na Galate tokosala ba gymnastique mwa ebele na kati ya Bible. Eza bongo malamu totambolaka tozo fouiller un peu partout. Galate chapitre 6 na verset 9 tina 10. Balobi na biso boye, ne nous lassons pas à faire les biens. Totika kosala malamu. Tolemba te kosala malamu, car nous moissonnerons au temps convenable si nous ne nous relâchons pas. Balobi ke pona tokozwa na tango oyo elongobani na tango oyo ekoki soki to mitikite to soki toboyi kosala mabe tokozwa na tango oyo ekoki. Na verset 10 balobi, ainsi donc, pendant que nous en avons l'occasion, pratiquons le bien envers tous et surtout envers les frères en la foi. Balobi ke tango oyo tozali na occasion, tango oyo tozali na opportunité, tango oyo epesameli biso esengeli na biso tosala nini? Tosala bolamu. Tosala bolamu na batu nyonso tu. Na mutu nyonso tu. Balobi basouligner. Surtout na bandeko oyo ya elimu, bandeko oyo to ziyamba na bango Kristu. Puisque même nzambe alobi yango na Bible azali nzambe ya mutu nyonso tu. Mais particulièrement azali nzambe ya ba croyant. Yango wana awa ba souligner biso surtout les frères en la foi, puisque nzambe azali particulièrement nzambe ya baye oyo bazali kondima. Biso lelo oyo to sengeli ko envier ba makambo ya mabete. To sengeli ko envier ba méchanté oyo baza kosala na bango mabe. Non, biso esengeli to envier ba oyo bazali kosala malamu, ba oyo bazali bongo kotambola lolenge oyo nzambe alingi to tambola. Na 2e Corinthiens chapitre 9 to zongi na gauche côté wana, donc touti na Galate tozokende siko na ngambo mususu. 2e Corinthiens chapitre 9 tokotanga na verset 6.
na page 1174 to 1174. Awa balobi na biso na verset 6 balobi, sachez-les, celui qui sème peu moissonnera peu, et celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Toyeba yango balobi ke boyeba yango, toyeba yango ke oyo akolona mingi akozwa mingi, oyo akolona muke akozwa muke. Topesi exemple moko très concret que ngai naloni peut-être madesu na ngai naloni sani moko na mutu oyo aloni saki mobimba, tokokokana te, tokozala différent. Donc oyo ya saki akoleka, oyo ya sani akozwa pe mesure selon oyo ye alonaki. Ozomona jamais accéder plus que mutu oyo ya saki. Dans verset 7 balobi que chacun donne comme il l'a résolu en son corps, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Moto na moto esengeli apesa ndenge oyo ye akanisi kati na motema na ye, ezala bongo na mawate, ezala bongo na doute te, ezala bongo na contre-cœur te, ezala bongo na mwa hésitation te. Pote balobi nini ke Nzambe alingaka mutu oyo azali kopesa na esengo. Na verset 8 balobi, et Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre. Balobi ke Nzambe akoki ko pesa to kotondisa yo na grâce ngolu po ete tango nyonso tu okoka kozala na eloko nyonso tu pe na likambo nyonso tu na eloko nyonso tu ozala satisfait na ba besoin na yo nyonso tu pe ozala na ya mingi. Vous ayez encore en abondance pour toute œuvre na likambo nyonso tu ozala na ya mingi na likambo nyonso tout. Vraiment, c'est la volonté de Dieu. C'est la volonté de Dieu que topesa. C'est la volonté de Dieu tokoka ko moissonner. Donc, moto nyonso tu esengeli akoka kotia yango na motema na ye. Moto nyonso tu esengeli akoka kopesa ndenge motema na ye elingeli, ndenge motema na ye esepeli, akoka kozala na baduti te, akoka kozala na ba hésitation ata soki moke te. Nzambe alingi moto teke akoka kosala likambo avec contrainte na ba hésitation to selon naso sala ngo kaka vraiment bon kaka ndenge wana toyeba ke Nzambe ako abandonner biso ata mbala moko te, ata mbala moko pe Nzambe ako combler biso na grâce na ngolu na ye pote tokoka kozanga ata na eloko moko te, ata mbala moko. Ezali volonté ya Nzambe ngai na bino tokoka ko pratiquer oyo ye a lobeli biso to oyo ye a lakeli biso. Na Philippiens chapitre 4, Philippiens tozongi siko na droite, chapitre 4 na verset 7, na page 1193 to 1193, 1193 for English speakers. Verset 7 balobi, et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Balobi ke pe kimia ya Nzambe oyo eleki mayele nyonso tu to eleki bwanya nyonso tu ekobomba mitema na bino pe makanisi na bino na
Yesu Christ. Na Yesu Christ. Soki seulement tomitiki, soki seulement tolingike tokoka ko demeurer na oyo Nzambe azali ko senga biso tokoka ko sala. Na 1 Corinthiens chapitre 12 na verset 31 balobi na biso boye balobi aspirer au don le plus aspirer au don le meilleur. Et je vais encore vous montrer une voie par excellence. Balobi ke to accéder dans badon oyo ezali bongo ya malamu pe balobi na biso ke nakolakisa bino nzela moko ya malamu to excellence oyo ezali bongo charité to ko définir ezali bongo bolingo ya Nzambe na mayele na biso ya sika. Na chapitre 13 na verset 13 balobi maintenant donc ces trois choses demeurent, la foi, l'espérance, la charité, mais la plus grande de ces choses c'est la charité. Pona nini toyebi ke kondima un jour ekosila puisque Christ tango akoya tokozala lisusu batu teke toza soki kondimela Christ tango wana tokozala ensemble pona c'est ondima c'est to changea forme. Et puis balobi na biso ke Elikia ekozala lisusu te puisque Elikia na biso ezali bongo retour ya Christ. Et puis charité awa ezali bongo bolingo ya Nzambe na mayele na biso ya sika. Balobi ke pe na kati ya biloko wana nyonso tu oyo eleki monene ezali bongo bolingo ya Nzambe. Bolingo ya Nzambe eleki nyonso tu. Bolingo ya Nzambe ezali likolo ya nyonso tu. Yango wana biso esengeli foto demere na bolingo wana. Esengeli na biso tango nyonso tu tokoka ko pratiquer bolingo wana. Proverbe chapitre 3. Proverbe chapitre 3. Total lisusu awa nini balobi na biso. Proverbe oyo tokei na ancienne alliance. Chapitre 3 na verset 27 na page 639. 639 for English speakers. 639. Balobi na verset 27. Ne refuse pas un bienfait à celui qui y a droit. Balobi tobo yako sala malamu te na oyo esengeli asengeli na yango. Quand tu as le pouvoir de l'accorder, soki ozali na makoki yako sala yango esengeli to sala yango to sala to pesa oyo azana droit oyo esengeli to pesa to na moto oyo esengeli to pesa. Ne dis pas à ton prochain va et reviens, demain je donnerai quand tu as de quoi à donner. Awa balobi ke toloba na moninga na biso teke kene pe yizonga lobi na kopesa. Soki nazui oyo esengeli na pesa te esengeli to pesa quel que soit moke nango ndenge biso na Kikongo balobaka dia mulungi la kasi kamuyukutako. Donc kolia esengeli ezala na kokoka mais ezateke pona kaka ngana tonda na ngai te na kopesa te kabela moninga
Même Ezamuke. L'essentiel, moninga pe a grignoté. Donc, c'est comme ça. Et Sengeli, vraiment, amour nabiso et zala vraiment amour, il y a solo. Dans verset 29, Balobi, ne médite pas le mal contre ton prochain. Tokani c'est la moninga ma bête. Tokani c'est la moninga ma bête. Lorsqu'il demeure tranquillement près de toi. Balobi, soki avandi kimia pembeni na yo. Tokani c'est la moninga ma bête. Amona mususu, ça comment au kanisa, nga vraiment, fona sala, songolo pakala boy. Nga fona na zongi se boy. C'est pas normal. C'est pas normal. Pourquoi toutes ces idées-là? Pour nini nyo surtout wana. Eza malamote. Eza bongo nguna na verset 31 balobi. Ne porte pas envie à l'homme violent et ne choisit aucune de ses voies. Balobi ke to envier mutu ya mabete, mutu oyo aza brutalité. Et puis balobi ke to koka bongo kolanda banzela na yete. To koka kolanda banzela na yete. Ata moko, ata muke. Car l'Éternel a en horreur les hommes pervers. Balobi ke po ete nzambe ainaka bato mabe. To apesaka bato mabe mo Congo. Mais il est un ami pour les hommes droits. Balobi ke azali bongo moninga pona bato malamu. Ngana yo esengeli to pratiquer malamu. Ngana yo esengeli to kima mabe. Sinon, tokomona ke Nzambe akopesa biso mu Congo. Nzambe akopesa biso mu Congo. Puisque mabe etiaka toujours barrage et construisaka miria barrage entre biso na Nzambe. Entre biso na Nzambe. Tokomona lisusu Nzambe te. Puisque Nzambe alingi mabete, Nzambe alingi toujours malamu, to pratiquer malamu. To pratiquer toujours malamu. Tozali ko continue dans Matthieu chapitre 7. Matthieu chapitre 7. Tokende bongo na verset Matthieu chapitre 7, tokende na verset 12. Pour clôturer. Ah, bah, le tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-les de même pour eux, car c'est la... Sorry. Ah, bah, le bique. Oyo nyonso tout olingi ke batu basala pona biso biso pe esengeli to sala yango po ete mobeko elobi ndenge wana liloba elobi ndenge wana et puis balobi ke ba prophète basali ya Nzambe balobi ndenge wana ngai na bino esengeli to pratiquer liloba oyo ngai na bino esengeli to mettre yango en application puisque celui qui ne pratique pas la parole de Dieu, il est comme un homme qui regarde dans un miroir son visage naturel. Et après, tango akei, abosani na ye, mutu o azako pratiquer liloba Nzambe te, asali ndenge wana. Lokola mutu abandaki kotala tala tango akei, abosani ke a place oyo peut-être na koto nazana défaut morobo. Et peut-être na awa na mbuntu naza na problème morobo. Donc ça c'est pas bien. Et ça bien te. Et sengeli na biso to sala effort wana. To kima oyo nyoso tu yamabe. To pratiquer oyo ezali malamu oyo Nzambe azali kosenga biso to pratiquer pote to koka kozala na succès na nyoso tu po ete tango nyoso tu to koka komona loboko na Nzambe likolo na biso. Nzambe azala toujours na biso. Tolinga teke mir
oyo ya séparation ezala entre biso na nzambe, puisque nzambe avandaka esika ya mabete, nzambe avandaka esika oyo boyini ezali te, nzambe avandaka esika oyo koswana ezali te, nzambe azali kovanda toujours epai oyo wapi kimia ezali. Nzambe alingi bongo ke ngai na bino tokoka kovanda na kimia, tokoka kopratike surtout liloba na ye. Soki tozali kopratike yango te, en tout cas bandeko na ngai tozali mosika ya nzambe. Alors to mettre en pratique, to tika kosala mabe, to sala bongo malamu, to tika kosala malamu atambala moko te, to persévérer, to kende, to enfoncer. Nzambe bongo akozala na esengo ya mingi, nzambe akosepela na biso makasi. Vraiment bana ya nzambe yango wana nazalaki nango ya kopartage na bino elongo na pokwa to tongo ya lelo. Tika ete nzambe akoka kozala na bino, nzambe akoka kopambola bino. To clôturer na mot de prière, nzambe na bomo ikolo na nguya, tika ete liloba oyo to uti koyoka papa etika la bongo kati na mitema na biso, afin que tokoka ko pratiquer oyo nyonso tu yo olingi to pratiquer. Yawe tika ete munguna satana azala mosika na biso na tango nyonso tu, po ete kolo nzambe tata to pousa na tango nyonso tu pembeni na yo, tokoka bongo ko vivre ba merveille na yo. Yawe to kumisi yo to pamboli yo pona nyonso na kombo kitoko ya Yesu Kristu oyo akufela kibiso na ekulusu na ngomba ya Golgota. Yawe to beleli yo to tatoli yo, tika ete makila ya Yesu Kristu ekoka bongo ko zinga biso, ekoka bongo ko tambola na biso tango nyonso tu, ekoka ko netola biso na likambo nyonso tu. To beleli yo to tatoli yo na kombo kitoko ya Yesu Kristu oyo azali mokonzi pe mobikisi na biso, tolobi bongo amen. Que Dieu vous bénisse. Vraiment tokomi na suka ya video na biso, mbote na bino nyonso tu tolingaka bino mingi pe bozali kati na mitema na biso. Que Dieu vous bénisse encore. Bye.